volonté de vivre un moment important et historique à Québec. Le cachet a été réglé. Les conditions ont été réglées. Il y a eu quelques difficultés entre temps, des problèmes de taux de change et autres, et blablabla. Et ça a été réglé. Les véhicules sont passés de 2 à 5, mais ça a été réglé. Alors, je peux comprendre qu'il y a des artistes qui se comportent comme des divas, mais je dis, je ne permettrai pas qu'on insulte Québec. Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na Kacha Chronique Dines TV. Manque à professionnalisme pas fallait zo monana. Manque à professionnalisme. Canada est à place ba vagaboté. Vrai musicien. Boza la 3, boza la 4 à kobeta. Vrai musicien qui ne kobeta la millions de personnalités. Vrai musicien ce que obimi oké kobeta concert. Baza la 10, ba oyo ya yo, ba o ba ye kotala yo. Oko se pesa bango na art, na musique na yo. Me fali yo za ozolo kisa batu ebele, batu ba yebi ke art na yo ezati. Batu ebele lelo ba yebi ke fali pupa oza na art na maboko te. Musique eza na maboko na yo te. Ba soa diza ke yo za la ka champion za numero 1, oza soki numero combien. Bota la nanu bino moko makambu, producteur aoti koloba, na micro, deva public. Makambo ya mbongo za bapesa ki mbongo nyoso eza ya mukete ndambu te bapesa ki ya kumubimba fali ifala ki bapesa demutuka me babaki selie 3 telemaki aza na exigence lokola mwana mwasi yango babengi la di aza komi mona neti diva ba diva za kombo ya basi eza kombo bapesa ka basi bapesi yo mbongo babaki selie pe 3 mituko koma na 5. Mais pour nous faire un concert, il y a un concert qui est osa émettre. Concert à Libosoana, il y a 426 personnes. Mais il y a un sauté dans la salle à 6000 personnes. Est-ce que vous êtes capable? Dans le Canada, vous êtes capable de faire. Si vous êtes capable de faire un Congo, ce qui est plein, c'est un Congo, c'est un Braza, soit une pointe noire. Si vous êtes capable de faire un plein, mais quand vous êtes un sauté, fali. Canada est un peu moussou. Oye zamboka moussou. Ba mal chance oye zakolanda yo lelo. Eza mal chance te ke non batu bazo linga ou te musique eza biete. C'est parce que oza ingrat. Oza na ingratitude avec moutou loko la kofio lo mide moutou a sali yo a fouli yo. E oza la ki musicien te me kofio lo mide a komisio musicien. Mais lobo kwe sala yo. Oza ko sumbela yango, oza ko finga yango. Ingratitude. Fali c'est les musiciens oyo aza impoli na musique na biso batu balobaka inos be aza impoli mais fali pou passer te musicien très impoli amaka Kofi amaka Wera era aza kolobaza numéro 1 do ce qui aza ko manke bataboulei batu bayemba banzembu lokola tete vie oyo yemba abeta abeta nini Olympia 7 jours 7 aza ko achener lundi lundi azobeta mais yaza kolobaza numéro 1 ba manque ya respect ndenge wana impolitesse ndenge wana yo kanisi ke ba kongolo baza kotona po bazomona yo te fali ba comportement oza ko afficher vis-à-vis na ba musicien batu baza kotala public eza kotala eloko za kozwa lelo eza ba punition ba réplique ba comportement oza ko afficher envers ba musicien na bino. Ba Camerounais bango moko basali ba vidéo ko lakisaki sale zalaki vide. Tant na yo ya komata na podium, il n'avait même pas 200 personnes. Tant ya komata na podium, ya fali, il n'avait même pas 2 personnes na salle. Mais bozolo lukisaka ka ba faille et pas ba Fabregas. Bozolo lukisaka ba faille na ba concert ba Inosbi. Bango baza ba musicien ya mame mame te. Inos biso ki aye na poto azwa ko beta musique boya 4 boya 5 pona ye c'est la qualité qui compte pona Inos bi eza qualité abeta te mais c'est la qualité qui compte soki ba deux personnes ba koya baza ba personne vrai ba vrai fan ba akobete la bango
Mais tellement que l'inga kanao ba quantité, fali yo l'inga ka quantité. Yango za ko mema yo na ba déclin, eza ko mema yo na shit. Yo l'ingi ba toba ko ma ba kota 10,000 personnes, ba kota 6,000 personnes. Mais musique na yo, base na yo, ba tu ba yebi yo te na Canada, ba tu ba l'ingi yo te na Canada. Yo l'ingi yo ba tu ba ya, ba ya 10,000, ba tu ba za ko l'inga yo te. Oza na chance kuto okukisi desa moins de 200 personnes oza olekisi kuto 100 personnes za lâche za il faut kozala na fierté wana puisque c'est impossible falia beta concert na niveau ya Canada atondisa awana Vancouver kuto lelo na mita zo kuto za ko sala etikali 3 heures d'état falia akene na concert mbule zo beta en même temps place ya festival wana e ozala libanda mbule zo beta et puis fali eza concert na ete azo ko beta na festival na Vancouver. Na ebite soki ya kobeta puisque akomi le mal aimé na batu nyoso ba Camerounais balingi ete ba Ivoirais balingi ete ba Nigeria balingi ete Congolais kutukolobate orgueil eliki fali mingi orgueil et puis makambo za komemela biso na musique ezate eloko za komemela biso na podium ezate eloko amalonga e pa mutu za na plus de 16 soki 20 ans ya carrière. So to bakisi yaba kibinda, talala te, quartier la te, e ye moko, aza pi de 30 ans ya experience na musique, me azo ko kamakambute. Sika tozo zela ba Vincent, tozo zela ba Mbuta Likasu, tozo zela ba Ken Piana, toyo kasika so bokolo banini, ba Nana Buduga kipumbulu, tozo zela ye, tozo zela pe nani oyo, boza ebele bo bolo belaka. Concert à Montréal, ils ont 426 personnes, place à 426 personnes. Mais tellement que ba na fali ba zakabatoro ba zolo belango 20,000 places. Quel gâchis. Ba bande ko nanga bobo sanate ke lelo na ki lelo. Media ils ont contrôlé na mutu nyoso. Soki oké na internet ou Google makambo, ba ko peso makambo. Mais tellement que Congolais alinga ka bêtise, alinga ka bassesse, alinga ka lukuta. Batu ya fali bazwa toujours na lokuta ko basala ki boye batu bazako ndima pe bango batu o bazako boma fali nde ba wari o balobela kaye bango bazawana pona ko lobela fali te bazawana pona ko luka ba vi po balia bazaba ba kopera ba obonyo sibozo mona balobela ka fali bazaba ba kopera bango moko baibi ke fali za dans les shit bango moko baibi ke fali za deja enterré musicalement inosbi a enterré inosbi a bomaye a akoti sahi na nini na morgue inosbi a enterré na ko enterré pe ifali azaya ko sila asila na ye asila azala ka isusu makamoto za ezaneti nyoka ko kufa ebembe ya nyoka nde fali lelo eza ebe fali akoma ebembe ya nyoka eloko grave zate depuis 2017 batu ba comprenate fali akufa eloko pesa ki peleke sezala ki uzobeta mabe. Et loko memai na morgue ezala ki yope sika muselu ezako enterré ko enterré penza fali akomi enterré na niveau artistique musicalement za enterré musique eza isusuté pa fali mutu mobimba ba pesi mbongo ba pesi mutuka mezo sala ka bisakato loko la mwana mwasi pokene na podium ba asire sika nani oyo producteur alobi ba agent ya l'état ba agent juridique ba tala makambo wana alobeli kambo wana ba agent juridique sika so ba porte fali plainte so ba porte parce que azwa ki mbongo ba pesi eloko nyoso azana ngo posa ba pesi ye eloko ni soze koluka batu ba se produ ba se présenter na salle ayeti soki ba porte ye plainte akosala nini encore mbongo onyo sa zwa keza la kaba mbongo ya kukabola eza mbongo ya producteur ye na batune bakabola kabolaka sika mutu ya boye bobanda ko présenter na public ki azad danger dada yale ki kofi azad danger na likambo nini fali azad musicien ya mboka me faso boza ko lobela ye bozo kosa kosaka ye fali azad certes bon musicien mais ale ki ferité fali batu balobela kaye batikala jamais kokota makambo ya chant batikala jamais kolobela koyemba baloba kaka za numero 1 ate ki boy me kote koyemba batikala kolobate puisque musique il faut ko chanter musique il faut koyemba mais sika fali kote koyemba za na fight
yango balobelaka ete na makambo ya koyemba bayaka kana ba divagation ba distraction moko boizanga mutu na makolo. Musique ya lelo inosbi a imposer mungongo na ye, na musique ya lelo inosbi a imposer cachet na ye, na musique ya lelo inosbi a imposer rythme na ye afro congo na musique na, na monde ya lelo esikanye so boko tambola so eza na son oyo boko yeba ke oyo eza inosbi fali sifo boyo koyo kaeka kabuko yeba ke banzembo moko boye abeta ba façon moko boye na ye me bozo sentir ke azoko mapenzati azoko kapenzati me bien ke azako meka sika awa fali alobaki ake world na world kuna o azako lobela tozana ba inosbi dajou azana passeport congolais maître gims passeport congolais bango se babeti eloko na semaine moko maître gims ko auti ko zo nini disque ya platine na na deux semaines disque ya platine sika yo fanda kana poto fali yo fanda kana poto mwasi na ona poto bana na nyoso na poto oyaka na congo ko beta no cop me fanda kana poto ozana snap wana soki snap ozana oza kuna enregistré mais mobulu koteka kaka 30 000 ozoko kate me makelele 30 000 50 000 ozoko kate makelele apamba makelele apamba sikoza danger na kinini ozoko akutu koteka 30 000 exemplaires na 4 ans 5 ans ozokinde ozoko kate depuis 2017 lelo 5 ans ozoko kate et puis oya na makelele ki oza danger pa banani oza danger koleka nani il faut kozala nanu courage zala mobali courage lobaki ngana leki boye na leki mututele wana ndeto kondima yo foko ifupa koyana ba vague kaka yo za numero 1 na likambo nini oleki nani na ki numero 1 kote koyemba oleki ferite kote intelligence oleki no fafa nani erichota na bete kote koi kote koza la génie kote intelligence okoma penda pembeni ya inosibite sika yo za danje koleka nani composition oto kufia kangibino tu kote spectacle wera za danje sika yo oza danger na likamboni numero 1 yango nani mutu apesho ki numero 1 arrogance ya fali pou peza nango kutu arrogance te eza manque ya strategie manque ya communication yango ezo komisa ka eboye bilobela biso tokoloba toujours ba vérité o tokoloba tokolobela yango lobi na lakisaki bino combien sale wana batu bakotaka sale wabetaki na Montréal eza 426 place ya kotele malisusu mais sale ya Québec wana abangi ya betin sale ya 426 batu baye ye kanisiki ako mata sika na ba 6000 personnes au moins sika ole batu ba mata batu ba kiti abandaki na 426 mais sale wa ngaki ya beta ekoti kutu 200 personnes baye te parce que musique ya fali ezaka ya musique ya loyengete ezaka musique moko ya kolala ozona ko musique obe kosero beta ki na Abidjan kaka dance wana ndoko mema na ba festival yango ndozo mema pite na Canada mutu ata soko fani na ndako ayebi dance ya fali pupa deja akobina boy akoya na nzembu boy eloko ya sike ezate eloko innovation ezate eloko creativity ezate sika mutu akoya kosala nini pa fali amwaki mutu azanga eloko akosala okena okoleki satan mais vrai mutu azana makambu uzana intelligence okende kosala na musique ya fali nini okende kosala kuna nini tolo bakana ba vérité muto kene na musique ya fali ko sala nini sika na Canada fali azupe mal chance ezamboka ba vagabonte ezamboka batu basalaka awa oye na baloyenge na yo okozwa zero yango money preve awa bacha katimbite pe fali fo ko yeba ke eroza ko chela ba vie na yo ozo chila bango penda ka, ozo chila bango libaya, ozo manke bango. Na ba mizisye misusu wana. Biso ba kongole tozo tala. Telemaki yo nde yo, ata se toye kotala yo, oza deja danje. Akwa boto ya kotala yo fali. Akwa boto ya kotala koseri na osoki yo oza deja bon. Sika lelozo mwona ba reperkisyon. Na nivou ya Kebeke nde sika ba kongole ba tonda. Na Kebeke, Montreal kuna nde sika populasyon ya kongole zezali. Me bazoko kutu kwa yana konseri na yote. Bazako sabote yo, bazako neglije yo. Ete ya yo. Ete ya yo fali. So yi batu bazako neglije yo deja ete ya yo. Paske na lobako zaka danjete. Na chili yo pe libaya. Na ebi sayo ke. Oko simba ma doke na mini choyo. So ki nano sengi ni kimenga pardote. Fali. Okende pa ite, okoma maudit.
il faut aussi nga niki menga pardon. Moi na zama kamuna lo baka nanga na ndenge ya blague. Mais vérité ango wana. Il faut aussi nga jibem piana pardon. Muto a propulsa yo ne bandela la carrière na yo. Mais okoma ko manke ye respect. Il faut aussi nga kofiolo midé pardon. Muto a sala yo a façonna yo a pesa yo makambu. A so a foutelo ba tiki. A son a pesa yo ba visa, ba tiki a foutelo ba hôtel place a kolala. Mais okoma ko manke ye respect. Senga bangu baswana pardon po batu bana pe kutu kokanisa kutu kokende ko yoka pe musique na yo musicien a perte de vitesse fali poupa okomi ko bimisa nzembu chaque mois ozo bimisa nzembu c'est que il y a quelque chose qui ne va pas naza koya en tout cas bo partager bo commenter bo makambo eza awa bo partager bo commenter bo s'abonner bo liker eza place na bino o eza place ba analyse kitoko en tout cas tozo continuer.